Ya souffrance na ye. Yo olobi awa aza masta na yo, nayebi te eloko nini oyo osalaki ntango moninga azalaki na prison mpo olakisa amour wana. Ntango ndeko aza na prison, nga na ndobula loka babase ya puis par après na comprendre eza ya solo. J'étais malade parce que j'étais malade vraiment. Nazalaki na effort mosusu te nakosala mpona koma, vu que ntango tozalaka tozokola, motu na moto akomaka na chemin na ye. C'est-à-dire yaya akoma na makambo ne mpe akoma na bato oyo mpe akoma ofréquente. C'est bien, faut comprendre que bato afréquentaki, nazwi échec boye par rapport na bango. C'est bien mpo na nga, c'est bien à comprendre mitema bato. Eza nini bozolanda lokola basoso? Toyebi te, boza na baniongo ya bato, bokota bascience occulte, bosigne bapacte moko, boyiba biloko ya bato, boescroc. Batieli yo Aida, batieli yo nani, kombo ye nani, Modero, batieli yo nani, Fidan Saisai, batieli yo na mayonnaise. Bango bango tu wana kitoko, esimba fort. Te, toto ozala déjà kutu na Aida, Fiston Saisai na nani, tozali na baspectacle yango, tojoue kitoko fort. So sikoyo bayebi so oyo imite moko na bango, ko imite nani? Ah. Parce que wana wana oponi, oyi bango nyonso tu, soki oimite mpena. Voilà, très cher ami internaute de Congo Suisse, merci de rester branché. Bino baye libaku ya kolanda biso na ngonga oyo na chaîne na bino boyebi, Congo Suisse, bobi yango nde makambo. Là, je profite pour dire bonjour à mon patron, Bobi le big boss, mikono benge Mbutu de la presse, hein. Balobi maître John Papa c'est sa femme légitime. Maman Micheline Bobi, maman Boboto, mère sociale. Cher ami internaute, kaka nde nayebisaka bino, bo s'abonner, bo commenter, cliquer, aimer, partager. On est là pour vous servir, pour répondre à vos préoccupations. Na obene okangela bino artiste Kwikwi na maboko, nazwa ye mpenza à pied levé, puis ana ye na kati ya rep, tobeta mwa masolo yango kwa boleleki lelaki to abungi, azowaka na te, banouvelle eza te. To ensemble, nayebi ke cameraman nanga kofongola plateau pour tobanda makambo yango quoi. Bonjour artiste. Bonjour Ixil. Boni basango? Ouais, basango très kitoko, très bien. Baabonné baolanda yo, un mot mpona bango. Ouais, bato baolanda biso, vraiment merci na nde bopesi biso to olanda biso. Nzambe apambola bino, donc ezala kitoko quoi. Voilà, merci beaucoup. Oui, c'est pour la première photo yambo na chaîne na biso Congo Suisse. Mais quand pour obetela biso lisolo ya parcours na yo, parce qu'il y a certaines personnes oyo bayebi te Kwikwi auta wapi, tia koma lelo ebandaki ndenge nini, mpo lelo akoma star, bato batia ye kaka Kwikwi yeyo. Ouais, Kwikwi abandi trop na baserviteur, parce que nga aza d'origine mpe namona route Mokali et puis nake babo marché kofutela na ye Njili mpe kokola, toujours tokoli mpe na Njili quoi. Mais d'origine vraiment mwana route Mokali. C'est-à-dire nabandi mpenza carrière yango trop na quartier, na balabala, et puis par après nakote pa koko ping pong oloma nyama epai wapo tozwa mpenza sagesse mpe bwania ya développer boulot yango quoi. Et puis ti lelo tozo évolue nde esengi to évolue, donc voilà. Donc olonga pa epai ya papa Koko Ping Pong directement kofongola? Les Incroyables. Les Incroyables. Ouais. Babi bando olonga pa Ping Pong, succès sila afina yo. Ouais, ndeko moko olobi na Facebook, akomeli nga bi: "Ah, osila ntongo lamusa succès." Nase: "Oh, merci mpo na rappel." Or moto aka na succès te, eza mpasi mpe nazwa temps vivre et puis mpo banda tole tole ata mosu nga tola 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 na nga te, peut-être parce que nayebi ke naza na baexcellence Guy Lwando Mboyo motema, mama Debora Lwando na Fondation Widal, seke na na succès. Naza na moto lokola excellence Gentini Ngobila, c'est-à-dire gouverneur na biso Gentini Ngobila. Papa Gentini Ngobila. Papa Gentini Ngobila Mbaka, bonjour papa. Naza na assistant gouverneur Levi Mpai. Ouais, tonton Levi. Bonjour à toi aussi. Wana naza na bato lokola ba, voilà, na bato lokola ba Kuku Nyungu, elle chante au moira de Gimba Nsege, bon conseil de prix France, de prix France, c'est succès ça. So tomoni ndenge otanga bato ya likolo bongo, seke yo na papa bwasu niveau moko te, yo mwana mati makasi. Non te, niveau ni ya maso to ani. Obi osi obi na sila te, naza na bato lokola otangi bagouverneur na biso. Atokomi na age nini, bakokana na papa te. Papa azalaka papa, c'est mon père Koko Ping Pong, c'est-à-dire nakokokana na ye te, azalaka. Babon souvenir nini otikala nango epai ya papa, et puis bamauvais souvenir nini ozala nango? Babon souvenir natika nango, alingi nga tellement trop. Oyo mondo olobaki so ozalaka mwasi me na bala yo. Donc alinganga tellement trop et puis nga mpe nalingaki ye trop. Azalaki beaucoup plus na souci na nga na avance, na évolue. Et puis ba mauvais souvenir pour moi eza utile te naloba yango, mais ba bon souvenir déjà, voilà. Et ba mauvais souvenir? Te, eza yango vraiment. Ah, te, tika kokosa biso ko. Baloba boye, esika bato baza, baproblème ezangaka te. Zala clair, kolobaka te nakolingisa na motu bongo te. Yengo banda banda pakoro ping pong ti okomi lelo epa na yo moko, okomi leader kwikwi. Mabe moko tozwa mabe te. Jure na miso ya Nzambe mpe na miso. Totika odéranger Nzambe, avanda, namona mabe te, donc voilà. Mabe te, ka malamu. Malamu. Voilà, bocomprendre kaka aboni koloba boyine polémique abi tosi atosi kaka papa abi papa mwana jamais. Atika mokolo aka na tort te, papa aka na faute te. Papa azalaka na raison. Artiste Kwikwi, oza artiste moko bato bayebi, barespectaka beaucoup, oyebani, oza na talent, oza censeur, oyeba makambo ebele na vie artistique na bino. Okopesa biso différence nini eza entre film, cinéma, série, théâtre? Film d'abord, ça devient des mots filmés, ça demande à filmer, oui, il y a un film. Théâtre, c'est un nom d'une salle. Théâtre eza kombo ya salle nde bato babaki oyo tosalaka théâtre. Tosalaka théâtre te, maboki ezango maboki ngaliema, ozo comprendre? Série obosani. Série télévisée eza balong métrage. Cinéma? Cinéma eza ba sono obosana te, c'est-à-dire cinéma, c'est-à-dire eza na ressemblance ya bamambo ebele na kati oyo ezocréer cinéma. Cinéma ezosenga banorme ebele oyo ebengami cinéma, mais du moins que cinéma econtinue te. Ntango soki ba 8 épisode, 10 épisode, wana ekomi série. Série eza continuité, mais cinéma eza continuité te. Cinéma, mona exemple nde totala bandeko na biso, omona bafilm nigérien wana, peut-être omonaka deux épisodes, batie po basisi, mais eza na banorme oyo ezosalaka ekóma cinéma, soki nabosani te. Parmi bato oyo basali ina na moto asali ina te, nani abengami vrai artiste? Moto oyo akenda ina na moto oyo akenda ina te, alamuka, basimbi na ye micro, akomoleka te, mpe nani aza vrai artiste? Moto mosusu akokota na dojo, balakise nde babwaka gauche, droite. Moto mosusu akolakisa gauche, droite na dojo, mais moto mosusu alakise gauche, droite te. So akutana moto gauche, droite, abambi, apapole na mabele, abeti eloko ya bebe, obenga na ye maître to moto makasi. C'est-à-dire, elingi eloba te kotanga na ina eza na batalent mosusu eza inné. Avec talent wana, et puis aopesa makambo koleka peut-être mpe, mais il faut to négliger mpe te bandeko oyo bayokoli mosala ngo na banorme. Eza aussi important koyokola mosala banorme, et puis basungaka mpe bandeko mpe bayokoli mpe mosala mpe na kosa leka mpe. Donc voilà, bref, bango nyonso baza baartiste. Tokota mpe na masolo ya groupe na yo. Boévolue comment? Oza na bapièce na yo déjà obeti, tozobongisa? Tobeti déjà, tobetaka déjà, tobeta mpe eza déjà. Titre nango eza nini? Na PS TV tolekaka chaque samedi. PS TV eza na Canal Plus 349. Tolekaka chaque samedi na 19h30. Kuna tolekisa bisengo ya mokili. Et puis na Biso TV eza na TNT, kuna tolekisa leçon. Et puis na Wams eza na TNT, kuna tolekisa distraction. Et puis na Biso TV ya Startam, kuna tolekisa wapi Nzambe. Et puis na numéro Actions, kuna tolekisa bord asiki ebanda de akala te. Et puis na Kwikwi TV totia nyonso en désordre. Yo moko jouer rôle nini? Nazwa barole ebele, franchement. Ndeti rôle nini ojouer na théâtre mikolo? Naolekisa bapièce différent, naza na barole différent na kati. Betela biso vano, obeta so oza sur scène, parce que nde monte oloba. Sentiment te, donc voilà. Oh, cameraman akuta si yo te, mbamo okati fo banda beta biso mpe bafani basepela. Yango na ndeti nakoka sentiment te, oyebiki ekoma kwanga. Ya solo wana. Il faut salon bozwi kwanga. Il n'y a pas de son métier. Ok, cher ami internaute, là je dis bonjour à mon vieux, tu bases grave monté à malamu. Pourquoi pas aussi abi cameraman nanga Igor Tini mtabenda nga ba gros plan, bataille rapprochée quoi. On continue dans un artiste na bino papa. Nani inspiraka yo avo banda monde ya théâtre? So vanda ndako boye, ah, otala moto mpenaki no mwa te, azo inspiré yo, azosepelisa yo? Te, baza ebele, baza ebele. Qui par exemple? Mingi, bagrand so natangi bango, bamisusu na otanga or da natanga bango esa fo, baza ebele. Te, metanga ata 2 3. Papa na biso Kimba Nteke, grand frère nanga Oscar Kishenche. Oscar Kishenche yango wana mwa moke, bomba Kimba Nteke ye wana oza bébé wana, obotami te. Papa Kimba Nteke, Bagrand prêtre baladi esobe aussi baye kocomplete mpe bagrand prêtre ping pong, bagrand prêtre fiston saisa, bagrand prêtre vidolo, bagrand prêtre pakalo, bagrand prêtre ke mpe ya sonam, bashiko pululu. C'est-à-dire baza ebele. Donc oyo peut-être bakisa mpe oyo totala bango mpe ndeti grand prêtre Ngadiade na s'inspira na elomo mpe asalaka. Baza ebele bao natangi te, batenir rigueur. Nazwi coup de fil, babengi nga epa mista moko na États-Unis, esinga yo osila lokola obi koluka kwikwi, meka mpe kotunela biso pourquoi obima na style ozwi fobi fourchette eza oyo baliaka nango. Ye siko fourchette comme soki kokwanza mandefa bi mponi kodégoûter bato makasi boye, nayebi te. Babengaka nga Kwikwi Incroyable, c'est-à-dire naza incroyable. Nalinga osamba moko, moto amona mambo ekozala te, moto aboye mpenza eya kuku ningo elichante mwaka dekimba nzenge, moto aboye vraiment, mais aza kaka moto. C'est-à-dire fourchette moto akoimagine te, mais Tokota mpe affaire ya père na biso Lite ya Kanda, collègue na yo. Master na nga héritier wa master na nga depuis ntango, master na nga ntongo. Ouais, biso tu toyebi ke ntango alongwe pa grand prêtre, pasteur de la foi, ayaka oluka nga, tosololaki kitoko parce que c'est mon ami, ouais, c'est mon frère. Ayaka oluka mpo akota na Te, ayaka oluka mpo atalisa nga ke ya nalongwe, na lina trace chaîne. Ayoka mpe conseil ya master na ye, c'est mon frère. Biso tu toyebi ke akota ya prison, abimi na conférence de presse na ye, alobi très bien bato basoutenir ye eza bajournaliste. Yango na signe ya récompense ya reconnaissance wana, alobi akobanda lisusu kofutisa bajournaliste mbongo te, émission eza gratuit. Pourquoi? Parce que baninga na ye bacomédien batikali komonana te na moment ya souffrance na ye. Yo olobi awa aza master na yo, nayebi te eloko nini oyo osalaki ntango moninga azalaki na prison mpo olakisa amour wana. Ntango ndeko aza na prison, nga na ndobula lokwa babase ya puis par après na comprendre eza ya solo, j'étais malade, parce que j'étais malade vraiment. Nazalaki na effort mosusu te nakosala mpona koma, vu que ntango tozalaka tozokola, motu na moto akomaka na chemin na ye. C'est-à-dire yaya akóma na makambo ne mpe akóma na bato oyo mpe akóma ofréquente. C'est bien, faut comprendre ke bato afréquentaki, nazwi échec boye par rapport na bango. C'est bien mpo na nga, c'est bien à comprendre mitema bato toyebani bilongi me mitema te, voilà. Ende abibi na ndako, okende kotala ye? Te, donc nde so omoni nga mena depuis nabiki no, nazwi temps te ke navanda mpe nga mona pale na nga. Kotikala mwana te? Namona ndeni na ye maladi. Maladi yango koto ozalaki alagoni? Non, alagoni te. Nga nazalaka na ndeni, nga nakobela mpo yeba eza mpasi. Omona te natia ngo na bastati, natie moto atie bakisi soki ndenge nini, nasala mambo wana te. Oyo natie na Facebook, natie a nga na obela te, nasala mambo wana te. Kwikwi Pele Nada Master aza collègue na yo ya service. Ouais, mon ndeko. Ndeko na yo, nyonso na yo. Par rapport ya rôle ajouaka PD, balobaka aza na ye, bato balobaka mosusu na Nada aza PD, mais ye alobaka a PD te, eza rôle oyo esalaka ebimisa ye Nada PD. Mpo biso yo na ndimi tokokoma PD, est-ce que Mais babengaka ngai da na PD. Te, bon, na vrai bon, babengaka yo asasala balaison, mais na yo moko pena pena bokolinga okoma PD? Te. Impossible te. Mais sikoyo mekana mpe koexpliquer biso, PD Nada apele te, mais est ce que osepelaka na rôle na ye? Omo teke azo koentete bavrai vrai PD na mosala na bango. Aentete bango te, aoteya bapd na rôle na ye. Azalaki PD, basele délivrance, azongi mobali. Azali PD, akomi na badifficulté ya vie ya koluka mo abala mpe abota, cause azala PD, donc aoteya bango. Aoteya bango, osur? Makasi. Osur makasi. Makasi. Na nini? Kanda oteya wana na ndenge mpe apesa bilenge. Apesa bilenge. Makemba e. Ya kotumba bongo, yo ozala makemba couleur di makemba ya kotumba te? Nga aza makemba te, nga aza nga. Ayoka bana oyo. Yango olandi ngai na couleur, cameraman mona alandi ngai, abeti rouge. Nakaba te te, nakaba pe te. Okaba pe te? Nakaba pe te te. Okaba pe te te? Nakabaka, nakabaka te, donc naza na katikati. Eza lokola biso tovandi, mama Debora Lwando Motema, ministre ya leta Gi Lwando aza te, mais témoignage soki mama so okutani osepeli comprendre. Tovanda na bika ya première fois mosusu namona papa na biso Gentini Ngobila, gouverneur, voilà. Bato baloba mabe mpo na mosika, mais oyo bapusana pembeni baloba malamu. Ndeti nga na chanza mpe maloba, comprendre. Donc avant banda mabe ya C'est-à-dire moto akolobaka te du genre kende toyoka, mpo moto akoyina motu oyo afréquente motu te, kanda ayoki. C'est-à-dire moto afréquente kwikwi te, ayoki ye mpe mama tipo ya orgueil no fréquente nonga te. C'est-à-dire bato bafréquente nde babiki na kaba to na kaba te. Ntango moma yo ntango ozela moma nga na kabilo moma na nanga nango kasi nga bongo nga mpe na fréquente yo te. Oh, wana ekomi rediffusion. Ekomi rediffusion. Tokota na affaire oyo ezotungisa mokili mobimba na vie ya baartiste na biso, bacomédien. Bozokufa lokola likambo. Jusque là tozo comprendre te eza nini. Bozolanda lokola basoso, toyebi te. Boza na baniongo ya bato, bokota bascience occulte, bosigne bapacte moko, boyiba biloko ya bato, boescroka bato. Jusque là, point d'interrogation. Alors lokola tozwi yo à pied levé, oreprésente bacomédien nyonso tout kwekwe, eza nini oyo bozolanda lokola basoso au père de Nadia? Ozwa 5 artiste oyo olakisa CV spirituel na ye to oyo olakisa comportement ne to oyo olakisa vie asalaka hors théâtre, aza te. Omona moto na moto aza mamuni. Moto mosusu, vie na ye, asepela nazala no homosexuel, eza vie na ye. Neti wana obokela libanga na- Ayeba mokolo asuka ke akoleka na esambisi. Obokela Herman. Herman aza homosexuel. Mais Ye osala wana bamomi pena na bachéri. Tomonaki Herman azwa photo ya liboso, asalaka, asenga pardon, bato balimbisa ye. Oyo deuxième fois, ye moko pena akangi pena photo boye. Ongo sala samba koyebi yango te, ongo sala samba koyebi yango te, oyebi yango te. Ça va, continuer na réponse na yo. Dona natali bolumbu Herman te. Marie alinga ota biloko wana. Oyoki yango motali? Te, nayoki pe te. Oyoki pe te. Ngam na liboso na prendre. Ndebisi. Merci. Moto mosusu asepeli na ye asala bolumbu na ye, moto mosusu mpe asepeli na ye ayibaka na ye, moto mosusu mpe azalaka na escroc, moto mosusu mpe azalaka na bakisi na ye, moto mosusu mpe azalaka na vie na ye asala. Soki akufi, fo boenglobe kaka théâtre bakokufa mpo ani biso banda bango biso tokufa. Mais bolandani nde toboyi te. Liwa ye eza mpona motu tu, mais oyo eza kaka bacomédien bolandana. Dadi Kitambala, paix à son âme. Nadia, paix à son, Diana, pardon. Chaque chose a son temps. Ntango ka eyeli bacomédien, eyeli ka bino. Keye na morgue, seke bacomédien batondisi yango. Te, mais olandani nde trop. Est ce que bomeki mpe kovanda mpe? Oyo eza important. Motu na moto ayeba ndenge amitambwisa, ayeba ndenge ozala de façon keyebi bakonte te ke pourquoi tozosila. Pourquoi bosila? Omeka mpe kaka kotata mabondeli mpona bandeko te, parce que pasteur de la foi azwaka vision ke Nzambe alobi bacomédien fo obondela makasi parce que esprit de mort eza parmi vous. Te, nga abondela mpona vie na nga na bandeko mosusu mpe na baproblème, abondela mpe mpona bandeko ya bavie artistique, obondela te? Te, boso aza na likambo ayebisi nga na obondela. Oza pasteur oa berger to pasteur mpe yana we? Nga na nga simple frère. Simple frère na église nini? Na prière na ville de Sion. Ah, voilà. Papa pasteur Jackson Kiasema. Voilà. Mon père spirituel, moto na nguya. Merci beaucoup, Kwinkwi. Soki lelo esengi ke no botia bato, batia bato na scène, bojouer ensemble, okopona ndeti na bojouer mpena? Mpona bango nyonso basalaka bien fort. Te. Oyo bayebani ndeni. Bon, ça va. Basala mabe, sikoyo bayebani ndeni. Bon, ça va. Zelanga nasitelo bika 5 personnes. Batieli yo Pede Nada, batieli yo Aida, batieli yo nani, kombo ye nani, Modero, batieli yo nani, Fidan Saisai, batieli yo na Mayonnaise. Bango tu wana kitoko, esimba fort. Te. Toto ozala déjà kutu na Aida, Fisson Saisai na nani, tozali na baspectacle yango, tojoue kitoko fort. So sikoyo bayebi so oimite moko na bango, koimite nani? Parce que wana oponi, oyi bango nyonso tu, soki oimite mpena. Modero esenga nalia fufu moteke ekoma devoir. Tozela baluka fufu po via mystique via sala mamba likolo ya mode seigneur ya baleki ebele. Ya Nada? Ta bakwiku mosusu makemba ye. Tanti Linda, losako. Isongolo. Oh, sango oyo otelema te. Te, yango wana déjà. Ah, te. Yango wana déjà. Bon, toke Belle Vie. Belle Vie so joue alela trop, ndeko na ngai na mwasi nalela ye fort. Sundi ata. Tatno na mamno. Voilà, merci beaucoup, chers amis internautes. Je crois bien, émission, c'est la plaisir. On a ba fan tout ya conquis, ba abonné tout ya Congo Suisse. On continue ba bito okende molo molo, petit à petit. Wana biso pressé te. Bon, on a compris en live. Bozo comment est-ce que azo bimisa ba vérité ça s'est passé entre bango ba artiste comédien. Papa, marié, célibataire? Nanu te. Nanu te. Pourquoi? Chaque chose a son temps. Papa Igor, zumeli ngai na oye moko. Chaque chose a son temps. Tana ekoki te. Mpona Elingi ekoka. Quand aneni? Ane nayebi te. Oyeba te ndeni? Mais kala te. Kala te. Bajaloux baoyoka douleur, hein? Eyinda mabe jour na bala. Namona okanga ba marié baye. Voilà, mais quand mpe oyebisa biso comment est-ce que oarrivaka kofuta batravailleur na yo, parce que toyebi mosala oyo eza vraiment difficile. Yo moko vie na vie na yango oyo eloko esalaki noyebanisa na mokili, bato batia yo ka, bato baluka yo, bato baapprécie yo, balandelaka vie na yo même en privé. Oarriva kofuta bango nde nini? Soki film ebetami, mpo bokoma système ya kotia na bafilm na bino ya baYouTube, yo futaka bango comment? Chaque fin du mois to baprime kaka, comment? Nga d'habitude na YouTube mingi eza so bandeko nde babenga, mais natia mpe ya biso. Mais biso tosala vraiment structure na niveau bakinia, vraiment groupe DG koma stable, eza na bapartenaire nango mpo so bapesi mokie, tokabola ata mai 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 mai, esali bien. Kabola mai mai mai, esala bien, oza sûr? So temba oluki otuni bango, bayebisa. Avantage nini eza entre kozala leader na kotravaille pa motu? Avantage kotravaille pa Kaka nde sikoyo ozala pa papa. Kotravaille pa motu, oza libre, okozwa l'art na yo ya yo, mais tandis que leader nakozala l'art mo boye, faut totourne mpe motu ekomo choix. Neti papa mpe rando futo combien koko ping-pong? Tozalaka na contrat mo na Bra Congo, après eumela te, esilaka. Après tomo otravailleka bacope, baspectacle, bani. Banda mpe osimba. Makasi. Makasi. Bose retrouva na nini? Pa ping pong, kwikwi oyo nakoma kwikwi pa ping pong. Donc po Kinshasa lelo reconnaître kwikwi parce que pa ping pong. Balobaka on donne que ce qu'on a. Le meilleur nini oyo ozwi papa? Parce que bayibaka mayele ntango ozalaki. Pa ping pong nazwa détermination, foi, komi néglige te yo moko. Naomimonaka mpo nazala mpona affronter destinée et puis nazwa na courage. Courage. Ouais. Babi bino baartiste bokoma plus seti, bino bajeune boye wana, mwa mare nomo bana pota tiako mwa ba. Naka na mambo wana te, natambola na mambo wana te. Sali nafuta pale ya mambo wana te, natia carburant ya mambo wana te. Na vie na omona nde makasi na moko. Ah? Na makasi na Na makasi na mo yo te. Nakuta ta na mare moko te kuna. Na base solide, c'est-à-dire kozala pembeni excellence Guy Lwando Mboyo motema, mama Débora Lwando, mama na Winner, mama na Isaac, mama na Davine, eza blague te. C'est-à-dire kozala na bato wana, bakuku nyungu ya lichanto mwaka de Kimbantu, excellence Flavien Kui, bato lokola papa na biso bagouverneur Gentini Ngombe, balevi eya blague oti, bachef Levi. Balobi mbutu mbutu ekoti entre bacomédien, bakomi bata parti pris, oyo abendana oyo, oyo abendana oyo. Bamosusu balobi Sila akomaka plus attaché na Ursila. Soki ozwi modero modero mpo omone na inter, ozwi mama to mpo omone inter, ekoma parti pris moko. Bref, omona ntango ya problème basoutenir moto wana makasi, ekomi na ntango moninga mosusu bosoutenir yango ya légèrement, bozwa yango mpenza mpenza na motema na Motu na bino moto te. Ayebi raison nini ako affronte moninga na ye wana, mpo ayebi ke makambo eza mabe, mate ya mabe, il faut aluka moto aza na bon. Nga azala na bato nyonso na Nzambe. Surtout je sais ke na ntango ya likambo na nga, Nzambe nde moto akota mpo asimba mitema bato oka balinga baboya baya bakota likambo na nga. Lite ya kanda, olobi aza master na yo, na mariage na ye tomonaki yo te. Ayebi le pourquoi abenga nga te. Mais ntango mosusu nazalaki utile, ntango mosusu mpe utile te. Oza utile te parce que olobi a nini, master na yo kutu ntango Ebonga na alingaka longwa, ayaka mpa na yo informe. Nga nawanganaki amitié, c'est-à-dire relation nga na ye oyo ebanda depuis na début na secteur, avant toya yebana, nga Kasi azali mutu moko nawanga nango mpo abengisi invité d'honneur. Ebosi kosonga mpe na bali na nga ke nabengisi ye pe te. Ah, se kozongisi vengeance, eh? Vengeance te, peut-être na mutu na nga azala ete po tout comme si nga mpe na mutu ne Master na bazala yo ete. Azala te, yo mpena ozobala pire yo. Combien de masano bozala na baage ya ba 13 à 14 ans tisiko bozala na bango, okende mpe bando okoma makambo ya journaliste, obenge mpe ntimba na okoma journaliste combien? Te, mpo toyebi ezalaka nini, ntango mosusu lelo ekoma nini, mariage eza dot et pré-dot, dot civil, religieux. Ntango mosusu ndeko na dot oyaki te, mais quand même tomona to na sipo totikala komona Non. comédien moko te na mariage ya lite ya Momona kanda. Bajournaliste au moins. Tomonaki quelques personnes, mais sauf Bajournaliste. bacomédien toyebi te yango. Omonaka Eza l'une de- bajournaliste? Yango naoloba, peut-être yango eza l'une de raison oyo esali ke bokipe vraiment, bos'intéresse na problème na ye te. C'est ça, parce que ndeko na bino ata abengi bino neti yo obia master na yo, abengi yo na mpo nga natala pena, nga alandela libala na ye na réseau, na internet na bino kotala soki namona comédien na civil bozala te, dot bozala te, religieux rien. Mais mutu na mutu, omoni eza, omoni eza. Na affronta vraiment ba comédien trop te, mais du moins naza na ba grand et puis ba master et puis baleki oyo tokomanaka, oyo tobengana, oyo so tomoni tosolaka, baza ebele. Tetanga ata quelques personnes. Président Masumu. Oponaka bapapa batakala. Grand prêtre la Dieu sauvé, grand prêtre. Ba génération ya bino oyo bao bazo Tanga na ba génération na biso te, edenga tangela ta soko bosa na comédien te, yo edenga no. Jamais. Tangela ngai. Okopose nga question te. Ebota mosusu yo okonte génération na biso, mais azalaka trop na YouTube ta mosusu nga mpe YouTube. Olobi eloko wana tobi oye komosola pene bacomédien mingi tosona bon te po ba bacollègue. Non, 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 ocomprendre nga te. Faire comprendre. Nana mama biso te, est-ce que nana mama biso tosola chaque jour? Maza mama na nga eza ndemo mpe na bango bagrand nanga biso tosola chaque jour, mais bafe nanga. Nga nalobi bo otangaka batakala, bato bagroupe salongo batakala. Mais yo aide ngai, tangelanga. Nga nakoki koaider te parce que eza yo nde oza. Omoni moto mosusu yo kobenga ye aza génération monanga, ta mosusu aye na bandenge ba YouTube boye, ta mosusu nga natala ye te, nayebi ye te. Ndeti nani? Neti nani aye na génération akoti YouTube, mais nani otala ye te? Baza ebele, babanda théâtre na TV te, babandi na YouTube bango. Comme qui, par exemple? Parce que soki okutana na ye nde otali oyo. Yo nalobi comme qui, par exemple? Mais yo edenga nga, nayebi na nga ti. Mais yo ntango ozoloba, fo oloba ata komba motu moko ti, ata moko. Kaka na polémique. Te, polémique te, moko kaka. Oh, e polémique. Te, nga génération tout, vérité. Ba génération tout wana bango bien. Eyebi kaki makeso bien, nayebi se atanga kaka moko. Comédien tout towana bango bien, baya balinganga trop mpo na respect. Bamasa mosu omona masa bino ozala ne bien, boswana te, elo te, mais akotongo place orgueilleux, akoma homosexuel, ezala kosuka. Wana mpe nde babetela, nde batongaka yo mpe ebimaka mpe ozongisela bango réponse. Naseki, naleli oyo nayebi ye te, nasekaka mpo ayebi nga te. So aye kotonanga kuta na chaleur ya bo Jésus, ya bonzambe, ya bantoma, ya basakoli, Nzambe ya makambo. Somona biso blague te, Nzambe oyo na ndimi, na Nzambe oyo nasala na alliance, akotolérer nga te jour mona koma homosexuel. Fai eza wamoti nayebi so alobi mabe na ngai mpa motu, nalelaka. Nalobi te lokola Nzambe akopama tokoma homosexuel bongo, bato siko bakoma ba homosexuel, baninga na bacomédien, pesa bao conseil. Oyo Samuel ayembi mobembo molai, Nzambe esunganga mokili tonene. Donc oyo bosala makambo wana, ebele basala ngo na ignorance, ebele basalisi yango kaka po aganye lipa. Mais or tout est vanité, nyonso ekoleka, mais liloba Jésus ekotikala. Okoperdre âme no te à cause ya lipa, okoperdre kibomoto no te. Yo lelo kolobake na makolo nabima na moninga na mobali mpo nazwa keti, ntango mosusu étoile Nzambe atia kati no, après 2 ans, 3 ans, ebotolo mituka oyo olandaki. Ntango mosusu étoile Nzambe atia kati no, oyo olanda 100 dollar, ebotolo bamilliard. Or Dieu, il est capable ya osimba motema motu moko, aya osoutenir yo, akomisa moto ya esengo. Ebele baoperdre yango. Moni Bible elobi: "Mon peuple périt par manque de connaissance." Voilà. Yango sikoyo tocontinue nanu. Tout est vanité, nyonso. Onga na succès na YouTube numéro 1. Toyebi na biso ke tout est vanité. Yo oza na homosexuel te, mais baninga na yo misusu balobaka na bango mpe baza bahomosexuel. So conseil nini okopesa na bamaster na yo bacomédien oyo bazalaka bahomosexuel na balesbienne? Non, namoni te. Jour na omona master na nga comédien aza homosexuel. Te, oyo oyokaka mpe tolobi te ke no omona, parce que boza preuve te, preuve eza te mpona omona te, mais na balaison di kaka. Balaison di te. Te, tika osala semblant ko. Jour na oconfirme na omona. Te, tika okima question ko eya nango polémique te, mais tolobaka vérité, tolobaka vérité. Bon, mpona balesbienne, bacomédien na balesbienne. Babongola mitema. Babongola mitema. Oyo asalaka yango. Oyo asalaka. Po ntango oloba bacomédien yango, bacomédien nyonso basala yango te. Eza moto mosusu auti mpo na bango ayeka lelo yena makambo wana, lati bacomédien nyonso te. Totala émission moko boye, septième bagarre, abi azalaka lesbienne. Atika kombo ya bato. Eleka, eleka na internet, bato mosusu bayebalobi. Oyebi bato basala mabe, oloba otanga kombo ya bato, bakokanga yo, okende prison. Onake prison. Image ya motu, faut korespecte yango. Tolobi nini? Alekaka na émission, alobi Nzambe abongola ye, atika molimo ya kilesbien. Bongo alobi aza lesbienne, alobi. Yo otalaki yango, alobaki? Nga nalobi boye: eleka na internet, bato batala ke aleka na émission, alobi azalaka, Nzambe akangoli, asalaka yango lisusu te. Gloire à Dieu. Maloba nini okopesa mpo na mare? Da atika na oloba soni, ye kutu nde fois te ya biso nde oyo oloba. Ate ya biso. Mpo ye aza na expérience yango, aleka na mambango nde yo olobi kua, mais lokwa da atika, gloire à Dieu. Voilà, merci beaucoup. Tokomi kochite, cher ami internaute. Puis, puis, mot de la fin, na yo na ba fan tout. Et puis, pour la chaîne na biso, Congo Suisse, oyo esimami pa mokolo nango, Maître John. Ouais, moi beaucoup na bato tout bolinganga. Napesi ba remerciement nanga beaucoup vraiment epai ya excellence Guy Lwando Mboyo, motema mama Deborah Lwando, Fondation Widal toujours en forme, Fondation Widal. Et puis nabosani te kopesa mbote epai ya Kuku Nyungu El Chanto Mwaka de Kimbanteke Orbi Orbi Somoto Somotro. Et puis mes respects na gouverneur na biso papa Gentile Ngobila Mbaka. Et puis nabosani te Levi Mpai. Et puis napesi bambote mpe bato to balinganga Lokambe social Kati Mwamba ya Lengo na Belgique, Mariam Ntomba Black Lane na Canada, Kertis Kertisia na Portugal, Carmeline Mimi na Espagne, Rabindala na Maroc, Bobo na Chypre, Cordobris Moge na Masasa na Kinshasa, Falon na Saya. Et puis bandeko tuwa bandeko nyonso balinga bino to numéro nanga eza 00243 89 540 786 3. Voilà. Merci beaucoup. Et puis, question moko asuka po tokatana tokabwana. Herman Kasongo aza collègue na yo, mais Herman Kasongo oyo susu deuxième fois bamona ye azosala photo sextape. Oyo eza deuxième fois. Première fois asala asenga pardon, balimbisa. Oyo ekomi deuxième fois. Okoloba nini mpona master na yo? Po esi epanzani na réseaux sociaux. Namoni yango te. Oui, même so omoni te, nga na Nayoki yango mpe confirme te. oke epanzani. Soki ezaki eza bongo nde ozoloba ke ndeko na nga wana asali bongo, naosengi alukaka vie de prière, aluka Jésus. Il y a des choses ekokango lelo te, mais ekoréclame mpe un jour. À la longue. Parce que age eza oyo tosala lelo, yango ekanga biso lobi. Oui, moto atombola mosapalo aza te, alobaki oyo ngai asala ekobo te, mais ya ndenge ya ndenge wana la ekóma mabe, ya ndenge olobeli ekóma mabe. Atala aza parent, abatela éducation surtout vraiment ya bana, et puis arespecte bamama bapapa baza lokola bapapa nde na bamama na ye. Aluka vie de prière, aluka Nzambe, c'est important. Soki eza bongo, mais soki eza bongo te, mon frère Herman Kasongo, Herman Kasongo, na lela trop. Merci beaucoup. Balobi Herman Kasongo, collègue na lobi luka elonga Nzambe. Soki eza bongo. Soki eza bongo, luka elonga Mais attends, Nzambe. mponga natala nanga te, nayebi te. Soki eza bongo, abi luka elonga Nzambe, respecte bamama bapapa oyo baza baparent na yo, et puis bata éducation ya bana. Merci beaucoup Kwinki na ndenge répondre na invitation na nga. Et puis merci na bafan tout oyo balingaka Ursula, bato tout balingaka chaîne na biso Congo Suisse. Boza tellement ebele, nakopesa mbote pa bato nyonso te parce que boa ebele mwana ntango bakombo eza te. Là, j'ai dit un grand merci à toute l'équipe technique qui était là derrière la caméra. Tonton Igor Tim Tabendanga, ba gros plan à Zumaranga, ça, na mona na devant bino. Chers amis internautes, restez branchés, vous commentez, qui aimez, partagez. Venanga Tibas grave motema malamu, balobi maman chérie, Micheline Mobutu, hein, balobi mère Mbabi, la femme légitime de papa John. Vous êtes tellement ebele, nangi bino trop, toza wana, mais bino ba nous a bien, ba foi bien, basujet bien. En tout cas, bozape zape te, bosabonner massivement et surtout bacommentaire na bino, bacompliment na bino, on en a vraiment besoin. Bocommenter basuggestion na bino, bopesaka banuméro na biso eza wana. Numéro na ngo eza plus 243 90 490 57 13, plus 243 90 490 57 13. Oyo aza na besoin, aza na besoin contacte nga, aza na besoin tosola na ye, aza na besoin apesa baremarque, badéfaut, place bomoni ke nabetisi bato libaku, kozanga te kokomela biso. Balobaka ya malamu bazwaka, ya mabe batikaka. Donc toza wana, tolembaka jamais. Babi bosabonner massivement chaîne na bino ya kano ya kanda Congo Suisse nulle part aya babiloko boye mwana na kati awa. Donc ne zappez pas, surtout nazobondela bino, bosabonner, abonnez-vous. Je tiens un grand, grand, gros, gros bonjour à ma concert chérie Babi Blunsinga, la tigresse de la presse, pourquoi pas aussi à Parfaite Bobby, Bobby Poupée Barbie, Poupée Barbie, oh, papa na biso bien mikolo, Poupée Noire. Voilà, Ursula Doué, autrement dit la noire congolaise, moi ça boit hydroquinone à 100%. Oyo aza na besoin na nga, numéro eza wana. Surtout nga naza na posa ba commentaire na bino nde. Place Ursula omoni abetisi yo libaku komela nga. Place omoni Ursula alobi mabe a gaffe komela nga pour que prochainement na améliorer. Mais ba compliments ba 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 applaudissements ezalaka nango bien mais beaucoup plus na préférera na nga place nasali ba erreur ba remarque wana nde esalaka que non mosala ekende liboso mama bien mpe ezalaka zalaka zalaka donc euh, tochute vraiment na émission na bino émission na biso ya lelo bozala toujours branché bozala connecté et non déconnecté et quant à moi je vous dis déjà bye bye on se retrouve à la prochaine prenez très bien soin de vous.